Yo mbote ya trop. Nalingi nayebisa bino likambo moko. Bino nyonso, bakombata nyonso ya minene bao bazobundela Kongo na biso, nalingi nafongola bino matoi, boyoka likambo moko. Nazoyebisa bino likambo oyo eza likambo moko eza vraiment important mingi mpo na koyeba yango. Mpo soki tozotambola lokola bato baza na misu te, tokokota na kati ya libulu. Nazoyebisa bino, eza likambo ya Moïse Katumbi. Moïse Katumbi aswani na Kabila te. Moïse Katumbi baswani vraiment na Kabila te. Wana nazo assurer bino, eza lokuta. Bazokosa bino. Bino bato boza na Europe, ba grand combattant, bino boza na Europe, Moïse Katumbi azali kuna, eza te ke bozala nsima na ye. Bosala vraiment erreur wana te. Bomeka ata kosala erreur wana te. Moïse Katumbi aye kuna mpo na kodestabilize mouvement nyonso ya bacombattant mpo batikala na mboka na biso na maboko na bango. Bomeka vraiment te kozala pembeni ya Moïse Katumbi. Moïse Katumbi, soki bolandi bien liwa ya Tshisekedi, soki bolandeli yango bien, na nsima wana Moïse Katumbi akozanga te. Moïse Katumbi azali azokosa bino ke azoyokana na Kabila te, eza lokuta. Bazofuta ye kaka ndenge babandaki kofuta ye, akosa bino te. Moïse Katumbi soki bolandeli ye, ye aza étranger, Kabila pe aza étranger, bakotikala koswana te. Yo pe Felix Tshisekedi, nazoyebisa yo, soki otira attention te na Moïse Katumbi, soki otira attention vraiment te na Moïse Katumbi, okotika biso. Zala vraiment vigilant makasi, fongola misu na yo, tala mouvement na ye, akosa bino te. Nazoyebisa bino makambo ya solo solo. Soki bolobi ke bozala nsima Moïse te, Moïse aswani na Kabila, vraiment nde moto oyo akosalisa biso, azokosa bino. Akolia bino malembe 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 malembe, bokosila bino nyonso bisika bozali. Bofongola matoi, boyoka message oyo. Bosala vraiment kitetiese te. Bofongola matoi, boyoka message oyo. Biso, ngai nakobanga te koloba makambo ya Congo. Il faut naloba ngo po eza mabele na biso. Ngai naza vraiment na originalité nyonso ya kozala congolaise. Yango wana nakobanga koloba makambo ya Congo te. Moïse Katumbi azali Zambien juif, akozala vraiment congolais te. Akotikalaka pe kozala congolais te. Akotikala kolinga congolais te. Akotikala kolinga bolamu ya congolais te. Bino bato bozolanda Moïse Katumbi, bozosala buzoba, bozobenga ye ke Moïse Katumbi aza président. Président banani? Moïse Katumbi aza na président na kati ya Congo, première dame ya Congo azala burundaise. Mpo na nini buzoba bongo? Tala yo mbote ya trop. Nalingi nayebisa bino likambo moko. Bino nyonso, bakombata nyonso ya minene bao bazobundela Kongo na biso, nalingi nafongola bino matoi, boyoka likambo moko. Nazoyebisa bino likambo oyo eza likambo moko eza vraiment important mingi mpo na koyeba yango. Mpo soki tozotambola lokola bato baza na misu te, tokokota na kati ya libulu. Nazoyebisa bino, eza likambo ya Moïse Katumbi. Moïse Katumbi aswani na Kabila te. Moïse Katumbi baswani vraiment na Kabila te. Wana nazo assurer bino, eza lokuta. Bazokosa bino. Bino bato boza na Europe, ba grand combattant, bino boza na Europe, Moïse Katumbi azali kuna, eza te ke bozala nsima na ye. Bosala vraiment erreur wana te. Bomeka ata kosala erreur wana te. Moïse Katumbi aye kuna mpo na kodestabilize mouvement nyonso ya bacombattant mpo batikala na mboka na biso na maboko na bango. Bomeka vraiment te kozala pembeni ya Moïse Katumbi. Moïse Katumbi, soki bolandi bien liwa ya Tshisekedi, soki bolandeli yango bien, na nsima wana Moïse Katumbi akozanga te. Moïse Katumbi azali azokosa bino ke azoyokana na Kabila te, eza lokuta. Bazofuta ye kaka ndenge babandaki kofuta ye, akosa bino te. Moïse Katumbi, soki bolandeli ye, ye aza étranger, Kabila mpe aza étranger, bakotikala koswana te. Yo mpe Félix Tshisekedi, nazoyebisa yo, soki otire attention te na Moïse Katumbi, soki otire attention vraiment te na Moïse Katumbi, okotika biso. Zala vraiment vigilant makasi, fongola misu na yo, tala mouvement na ye, akosa bino te. Nazoyebisa bino makambo ya solosolo. Soki bolobi ke bozala nsima Moïse te, Moïse aswani na Kabila, vraiment nde moto oyo akosalisa biso, azokosa bino, akolia bino malembe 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 malembe, bokosila bino nyonso bisika bozali. Bofongola matoi, boyoka message oyo, bosala vraiment kitetiesi te, bofongola matoi, boyoka message oyo. Biso, ngai nakobanga te koloba makambo ya Congo, il faut naloba ngo mpo eza mabele na biso. Ngai naza vraiment na originalité nyonso ya kozala congolaise, yango wana nakobanga koloba makambo ya Congo te. Moïse Katumbi azali zambien juif, akozala vraiment congolais te, akotikalaka mpe kozala congolais te, akotikala kolinga congolais te, akotikala kolinga bolamu ya congolais te. Bino bato bozolanda Moïse Katumbi, bozosala buzoba, bozobenga ye ke Moïse Katumbi aza président. Président banani? Moïse Katumbi aza na président na kati ya Congo, première dame ya Congo azala burundaise. Mpo na nini buzoba bongo? Tala.